Ce 24 avril 2016, quand ton corps s'écroulait, ta voix s'éteignait, mais les projecteurs sont restés allumés. Braqué sur toi comme pour témoigner que tu étais né pour briller, même la mort ne peut le nier. Kema Fumbe, Vatenyama Hakeni Lota Kola Wetale, Otawa Mbocho, la dibasada wa shoda na wa tetela, kuchwa ulu. Papa Wemba ekumanya kinaka nde mosala liwe kuti ekuna bana moloka imawa njamba ya motokela Papa Wemba obotoli ebizo kaka boya voleur bizo mawa balati kalipolele mokumi maswa yarageye Papa Wemba Papa Wemba natongo telefone kati ndoto nazalaki kolota ndoto ya mpasi ndoto ya mawa Nous te frères de Zaïko Langalanga, te disons merci. Merci parce que si nous sommes ce que nous sommes aujourd'hui, c'est grâce à toi. Grâce à ton improvisation, ce 24 décembre 1969, Zaïko Langalanga a été créé. Pourquoi ce chiffre 24? Et voilà que ce 24 avril 2016, tu nous abandonnes. Pasina motema la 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 ni mango kotoka pretake oliwa oliokana makasi boye nzambe naleli goodbye Papa, I miss you Papa. Papa Wemba, ilikia ibali Papa. Papa ke akozonga tero totika lina mawa jilake akelibela totika libanetike naleli bakalaka kwa nalela olobaka moto quelquefois kufaka azobao moto efala kufa jedi akufi mercredi mokumba monene Papa otikeli biso na mawa Papa Wemba Papa Wemba kubani Papa Wemba na biso baparent bakoki kopona esika mwana
na bango akobotama na ndenge bakoki kobotisela ye, me kokufa okoki kopona ngo te, eza mokano ya Nzambe. Me ya somo papa Wemba ndenge olobaki okokufa ndenge okufeli otiki bana Kongo na Afrika mobima baleli yo Yesu. Oh, Papa Wemba